Esengo pesa ya kuembali susu biso na bandako na bino mbote na bino baindo banso bozomi na ngonga o na kati ya mboka etuka ya Kinshasa mbote pe ya bino baindo bozomi na kati ya etuka ya Congo Central to pe na Kwilu Kasai bino nyoso bozomi kuna na Nord Kivu Maniema esengo pesa ya kuembali susu na bandako na bino nde miso baindo to telema mokolo na mokolo to yembaka bae oyo basalaka na makanisi ya kola musa baindo na kola kisa baindo isika ba uti isika ba komine isika ba liko kende pamba te baindo ba miyebite brev moindo histoire nyo swatanga kana kelas eza ba loposo mususu mtu baya kubete la he nde bakoko ba lobanda kola la kate okuki jamais kwebe isika itangaka koma fetil afriki ba mindele ba vandite ba rab ba vandite ba jone ba vandite baya kubete la baindo histoire. Est-ce que c'est normal? Dès que tu as dit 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 que disciple na ye na que tu as dit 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 que tu yamba peka kangunza beti na tina yete ya kumema busosoli epa ya baindo. Neto yambi bango na mokolo mwalelo, ngunza beti, mbote na biso. Mbote nde kumopanji sango. Ngunza beti kolandela emisyon na biso nengi landa maelaka e, ba nde kubele ba auditea na ba auditrice nengi ba benga ki ba kumela ki biso. Tulengeto yamba bino lelo tu evolue tu kota na makamusuto sije mususu me. Tumone kia kusa amalamu tu kwa kuzo nga pote busosoli kwa kuzasu na ngamba baindo. Nde ngunza beti, lelo ngunza baindo. 21e siècle bali ko continuer ko teka bango lokola ba wumbu na mboka Libye. Mugabe obino lobi bi bolobela ki kaza parmi bato ba bunzere ba imperialiste. Me nza baba ko kwa za ki patiki Mugabe akende. Lelo to moni église catholique ali ko senga ke mukunza mboka kwa koloba ke nenge nini maponami ko salama na maponami ko salama na 2018 le 23 décembre akwa kotika. Kita kitezali partout na Chine na Inde omona bazo bomaka ba Indo. Tuzuni ngato ebangunza. Eza libabe, mwye bisabiso kaso eza libabe to tika na biso, to nzima pasi yango, timu kolo yesu wako ya, nenge ba nengo bakita, tseba lobaka. Tope eza lima yeo ezo salaka ya, to sanakata kibo umbu wana na kuzanga kwa iba na biso, maloba ipa ina binu ngunza beti. Matondo mingi nde kumopanji sango ne tatatambi, na kanisi nalitea to na emisyon oye lekaki ito limbola ki malamu ete, banani babomi ya baindo pe Afrika. Na kanisi toko zonga kaka sima poto kene loko le zali suite ya emisyon nde tozala ki koloba ete bato oyo bakendaka kozwa bango po ete baya na sango oyo oyo tobenga ki lelo ba missionnaire bakendaki kozwila bango wapi tolimbola ki ete bakendaka na boloko sima ya rapport ya Diego Kao ya explorateur ya ba Diego Kao nde batalisa ki ete mboka oyo bango bawuti kuna bato wana baza na bonzambe makasi bapesaki rapport na bango ndenge esengelaki nde bakendeki na baboloko bazwaki basasin ba esco ba voler bato pena bayebi kosala musala ya mabe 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 makasi bapesaki bango formation ya 3 ans ndenge tolobaki sima ya kosisa kopesa bango formation bapesaki bango sko mission balatisi bango basultan lokola babi malokola basali ya nzambe nde bapesa bango mission kopesa bango mission ya koloba ete mission to missionnaire azali mosali ya nzambe te kasi mutu nyonso bapesa ka ye mission ezala ya koboma ezala ya koyiba oyo ezala ya kosala mabe moko songolo mpakala babenga ke kaka missionnaire nde wana tango bapesi bango formation kolandela rapport ya Diego Kao 82 1482 3 information 1485 nde batindelaki biso ba missionnaire oyo balatisaki banzambala kotala etanano bazwilaki bango nde tolobi ete bazwaki bango na baboloko mpo bazalaki bakondane ya mort lokola bazalaki bakondane ya mort bayebaki koeskroke koboma koyiba nyonso wana nde bamonaki ete bakende mission moko lokola mission suicide soki baresir bakozala libere se pe bakufi na bango bakeka na 1000 pa po bazaki deja bat mabe nde wana sima ya kopesa bango mission wana na 1485 bayaki epai na biso na Afrika na Congo na Royaume Congo tango baye soi disa bato ya nzambe bayida mamateya na bango oyo ndenge tolobaki ete
nzambe azalaka kaka na mwana moko biso manso to uta na koko moko kaka adana F pe ndenge na bongo ndenge wana balobelaki kasi kota la mission o bango bayelaki kolandela rapport de goka ezalaki ete baya kozwa bomengo na biso pe baboto la bokonzi ya mabele na biso nde na bongo tango bakoti baye na bamateya na bango ya koteya bakoko na biso tango tokomi na 1491 mokonzi nzinga nku akondima mateya wana pe akondima bapesi batemi nde wana tango kaka zwi kaka batemi pa mbala moko relation oyo roi nzinga nku azalaki na nguna nzambe ya bakoko ekatani akomisi koko dependre siko na bango nde na tango wana na 1491 wana tokoti siko na processus ya kobanda siko konyoka mato pasi na biso baindo ebandi lokola pasi na biso ya baindo kobanda na 1491 wana nde wana baindo bakoti na nzala bakomi kokufa pamba pamba kokufa na lolenge ni ba missionnaire oyo bayaki bayelaka mission ya mabe pamba te baliwe ezali kokota na kati ya royaume ne leko wana bango bakotaka bango nde bazalaki koprovoka ngo na bapoison kotia bapoison na basource bato bamelaka leye bakomela mai bakufi soki mboka na balingi basepeli na sango te bafingi sango babeti ye ali bango bakokende kotia bapoison na basource nde bato ntango bakomela mai bazokufa nde wana sikoyo bango balobaka ete nzambe azobeta bato wana mpo na nini baboyi kondima basali ya nzambe ndende na bongo bakotiaki desordre ti bayekutoki kokoma na eleko oyo bakomi koteka baindo na amerika bateki baindo lokola banyama na lokola banyama bantaba ti toyaki kokoma ete na 1400 na 1885 na conférence de Berlin baye kokabola afrique ndenge tolobaki baye kokabola afrique bakaboli gâteau na bango bato na bato bazwi esika oyo bakolelaka ndenge tolobaki ete congo braza ekodependre na bafrançais biso Congo RDC eko dépendre na ba Belge Angola eko dépendre na ba Portugais ozomona bayelaki na nzela ya bonzambe nzoka bazaki na mission mobimba o bayaki baboto la pouvoir na biso pe bazwa bomengo na biso nyonso bamema yango epai na bango pamba te bango na mabele na bo baza te na eloko te lokola bazaki na eloko te bayaki na mission ete baboma baindo po ete bango ba mabele ya baindo eservi bango. Alors ba former ba mindelo ndombe oyo lokola ba mupe na ba église catholique tango basali ba temple na ba former ba mindelo ndombe po ete bango bazala ba servante ya ko servir aka bango tango nyonso pamba te tango bakaboli biso na 1400 na 1885 bakaboli Congo Afrika oyo royaume oyo bakaboli yango nde oyo ekosala ete na 1800 wana tango tokokoma na 1960 tokoya komona ete baindo lokola bakomaki na eleko pasi elekaki bamonaki ete fo barevendike mpo ete bazwa independance na kati ya kosala revendication ete tomonaki mbuta lumbumba telemaki mpo ete alobela mabele ya congo kolandela bilembo ezalaki kati na ye nde wana tokomona ete na demarshe oyo mbuta lumbumba elongo na bandeko mosusu basalaki bakoya koloba ete bapesa biso independance oyo esalaki ete roi leopold atika belgique roi Baudouin atika Belgique aya epai na biso na mabele na biso mpona koya kosigne accord ya 1960 mpo ete biso Congo tozwa independance. Tokoya komona ete na accord oyo bango bakosigne wana nyonso tozomona nini bato tomonaki lokola basali ya nzambe bato malamu tala mbuma na bango balonaki kolala kolamuka ezokende na kokola na kati ya koluka kosinyele biso accord ya 60 tosepeli na accord wana tozwi independance batata bazalaki na eleko ya basepeli kasi après 11 jours bafungoli basecession kantangese oyo bakotiaki mobulu na kati ya mboka nde toya komona ete pasi na pasi kaka kotala epai touti na nde toyambelaki bapasi ebandi kokoba kaka na bacord nde bafungoli basecession wana nde tokoya komona ete desordre tokoti na neocolonisation oyo ekumbi biso ntina lelo tozali kaka kosibi souffrance nde tokomona ete président Mobutu akoya akoleka kaka na mikakatano pamba te bandeko bazalaka na eleko ya 60 wana eza na bato ebele balobaka ete eleko wana bato bazalaka malamu te bazalaka malamu te pamba te bana kelasi eleko wana bakenda klase na makolongulu bamema meme bakaye na bashasi ya sukali
alingi yango bia memi akeye etelo. Alors mutu azo kende classe to etelo makolo ngulu, azo tia bakaye na bachasa sikre. Eske mutu wana zana bomo ya malamu? Ti azana bomo ya, malo, ya malongate. Tito kwa yako mwona ete, mobuta kwa sala trandeza konyoko la, nakati ya konyoko ya maoya ya bokamba miyamo ya president mobutu, trandeza yozala ya souffrance. Batba nyoka mi baleli, nde kosa la ete, même kaka na période ya président Mobutu, toko mona ete, bango ba mupe, ba katholiki. Na 1990, bako ya kufungula conférence souveraine. Na katia conférence souveraine, bango ba katholiki, ba mupe. Soki baza pena, basali ya nzambe, basungi pende ya population, conférence ebota ki mbumani. Kaka mikakatonele kona, tie kosa la ete na 1992, na le 16 février bako banda ko bundisa président Mobutu lokola ete président Mobutu azalaki moi elombe ya koluka kolobela ba makamu susu ya kowela bomengo ya mboka nde ba mona ki ete sengeli ba longola e nde wana bako banana na ba conférence bako yati na ba marche na bango ya kobimisa ka population nde to komona ete le 16 février bako bomisa batu ebele batu na bafuta bango eloko te bakenda perte. Bolimbi singunza topesi bino benda mwangonga na tina ete bolimbo la pona pasi ya bayindo ebele ya bandeko bazolanda biso na ngonga oyoyo obosoka awa to emission ezali en direct bozolanda moko ya ngunza na kati ya religion africaine na komo ya ngunza beti disciple ya mfumu nkusu kia mzala pana na ngola nde tofungoli numero ya bapel to pe batesto biso tozotu na ngunza beti mituna bino pe botuna na nzela ya batesto to pe bapel emission en direct wenu la bino numero ya bapel to pe batesto ezali 081 48 98 511 topé na 089 73 29 974 089 73 29 974 soki bobengi bokomeli biso ngunza beti azawa akoyanola bino na bamituna na bino nyonso ngunza beti tango bandi kolobela mpona pasi ya bayindo olobeli makambo etali batem olobeli makambo etali bamissionnaire obike baza basali ya nzambe te olobeli mpe nzala ebanda lelo te me na kati wana nyonso na suka boyo koshite bolobeli ke mpo babiloko wana ezosala bamindele baetiliza eglise katholike or lelo peuple congolais lelo azomona lesele eglise oyo ezosunga ye na demarche na ye mpona kokolongwa na pasi eza eglise katholike me ntango bino bangunza bozoloba ke bamindele baetiliza bango si vous voulez que ça marche, vous avez une contradiction entre réalité et vivre les lots. Je ne sais pas si vous avez une contradiction. Le peuple congolais a considéré l'église catholique comme la seule église. Je ne sais pas si vous avez une contradiction. Je ne sais pas si vous avez une contradiction. Je ne sais pas si vous avez une contradiction. Je ne sais pas si vous avez une contradiction. Je ne sais pas si vous avez une oyo bazo pesa mokumba na mokonzi Kabila mokonzi Kabila. Oui, président Kabila mudoza. Donc ezayi ete mais balobi ke régime na yakoki président Kabila ne lekona koki makamute akoko kene bande ko mususu bakota nguza mabeza wapi. Eza penza régime ya président Kabila te ezali passé utika la yango monito zonga ki sima total epai oyo bandeko oyo bayaki na bamemela biso mukanda ya Bible oyo tobenga ka ba missionnaire lelo oyo bakotisa bayaka na mabele na biso total sibi bandeko balandiete. Eta ya bandeko oyo bazwa kawana bazalaki pina basali ya nzambe tala na bakina kozwa bango na boloko bapesi bango formation batindi bango etinda mission batindi bango ezali ya kobikisa bato to ya kosala nini pamba te kuyambo batinda bango mission batalaka eta na bango ezalaki pon intérêt na bango po bazanga ki kolia bazalaki na pasi bamona ki ete il faut ba luka bomengo libanda nde batinda ki ba missionnaire ba explorateur sima ba rotinda ba missionnaire o ba kino boto la bokonti ye pe bomengo ba memela bango yango ozomona eta na nyoso tango tozo limbola ka tango nyoso mokonzi Kabila aza innocent ya mboka oyo po ya koloba ete yenga za destructeur to mokumbi pasi ya ba congolais te yaza innocent donc pour namino so bo mikeza président Kabila te pour namino so pasi wana bozo pesa ngo banani pasi wana ba e baluki pasi wana bazali ba imperialiste elongona na ba pion na bango to ba serviteur na bango ba indo ba vani na église catholique amupe bango nde bazali ba to bazo koluka pasi pa ya bayindo pe pa ya ba congolais kunza tango vana na nda kuno zota na pene information zo mona ke nde kuno zo nda pende ko chole a risque ba vina ye
na décembre 2016 ko kenda rapporto na tina ko luka kimi na mboka ngunza elobela ka bilobete lokote ngunza bole misi ngunza numero ya bapel na ba testo bandeko bo bandeko benga ko komela biso ngunza bitsa zawe misi za direct ba wenu la bino na 0 81 48 98 516 topé na 0 89 73 29 974 soki bobengi tokotanga testo na bino misio za en direct tokoyamba pene na bino ngunza betsa koyano na bino na bamituna no ngunza ozomona esalaka bino nini ozomona ke bandeko na bazo risque ba vina bakokomata ba avion oyo kokoki ko crash pe kokosala mpo bakufi pe me ba risque ba vina bango bino mpona nini bokondimaka bandeko na te ngunza ngunza betsa matondo mingi ndeko mopanzi sango ba risquaka ba vite po eza mosala bapesaka bango babimi bazo sala assemblée lokola bazala basali ya nzambe me bazaba asali ya nzambe te bazaba asali ya imperialiste ba pesa bango musala ba surveiller ka ba président africain ba tia ka ba désordre na kati ya mboka ne yango musala bazo sala tina lelo lelo bakolo ba biso makambo histoire ya ba 5 5 5 so bazaba asali ya nzambe ya solo o ba ikosunga pasi ya ya ya, ya ba Congo. Mais il fallait pas sangisa parce que mon sali anzamba ça va pas pouvoir remplacer les lignes dans moté ngunza parce que ça qui ce qui bakenda ki na makanisi ya ko sangisa lelo mokonza mboka za ouvert pe azana boyambi tango nyo sa zoko luka toujours négociation na bato po baluka lolenge kali bakobimisa mboka mais bato azoko bazokende ba baba bakene na négociation ba vandisa bato bo baluka solution ya mboka nzoka bato na nyo baza ici ba utiliser bango poete ba tchaka ba désordre na kati ya mboka lelo musala église catholique osala ko kabula ka même ba mbongo ko bengisaka ba musicien poete ba tchaka ba désordre na mboka nyoso komona ka interpeller ba musicien ke ba nzemba zo yembe ze mabe ezo tindika jeunesse mingi na ba makama mabe ezo li kanisi moko ya malamu oku tu l'état fala sala l'état salité comme église catholique azo sala yango ngunza bongo abengi te ba musicien chrétien ba sala ka ba nzembo ya nzambe ki ko benga ba musicien o bango bango ba benga ka ete ba musicien mokili te abengi ba chrétien te po bango deja ba bateya ka deja masque to kende lola moya ko benga bozo te ngunza beti bondi makape ngunza ozomona nyonso wana ezali kaka ba mobulu parce que ko tinda bango ba yemba soki ba tinda ki ba musicien ma ya solo ka esengeli ba musicien ba yemba ba musicien ba boye pwani po wa mona ite makanisien za ya mabeza trop négatif. Vous avez un retard des ordres dans le monde, vous avez un bon travail. Vous avez une catholique, vous avez une démission, vous avez une télé, vous avez un disciple, vous avez un bête. Numéro de appel, vous avez un test, vous avez 0 81 48 98 511. 0 89 73 29 974 mais bazo sunga peuple congolais pe balingi electre salama bino bangunza boye botele melabo pona nini nubo botele melaka ka batu o ba soutenir ka peuple congolais tandis que bino mukolona mukolona mfumu nkusu na bino ba disciples ne bolubake boye ka boye ko bunela ba yindo to mona ka bino mangamo lo bamso ze bosa na raison pour raison ça ba yindo ska ba bunela ki mais bon di makape église catholique na ba bolango zo sala mukolona mukolona ka tembo ka biso Congo matondo mingi nde ko mopanzi sango na kanisi Église catholique, baluka kabola mokote, atape bakotika la koluka bola mo ata mokolo mokote ya peuple congolais. Commerce na bango bazo sala na musala oyo ba imperialiste ba pesa bango ya kozala lokola bana bitinda ya kosirvia ka bataka ba désordre na bamboka bakokisa ka ba intérêt ya ba imperialiste. Yango musala bazo sala yango na mbele yo. Baza ba ino me baza utilisé et pas imperialiste pas mbater le loyo. Soko lobi ete bazo bomsa banzela bazo tia ba école bazo sala bopito. Soki totali le lo na kati ya RDC ba école le plus cher ya ba catholique. Mais ça une indication qui tout coupé au ba école. Indication ni oyo bango ba pesa. Oh na histoire bazo tanga le soleil se lève à est se couche à l'ouest. Indication yango bazo pesa. Hein? Dans quelle matière on peut sa population? C'est Diego Kao qui a découvert la mouchine du fleuve Congo. Est-ce qu'on a matière à solo? Mais c'est Congo. Bah, on fout des belles, bah, mais y a Mongo. Qu'on peut sa matière est polar. Ils ont peut sa route à intérêt, t'écoutez pas, y a population.
lelo yo soki baindo bazoni okoma toloba ki malamu eza ba premier missionnaire o bayelaka biso bayelaka intérêt na bango bayelaka intérêt ya baindo te yango musala ngo bazokoba kino na lelo yo batiaka ba désordre na mboka o 5 o soki ni nyoso na désordre esengeli soki bazaki basungi ya malamu esengeli mbuma malonga emonana mboka eza na crise politique esengeli balakisa mbuma ya malonga atake bango basola raswadiza na nzambe mais soki bazokota ki babimisaka bato balakaka bato le 31 esengeli kabila bokonzi sukaka le 31 décembre oyo atika bokonzi bango katolike babimisaka bato te bango balobi bazamatumabe bazabasali ya nzambe te baza pe na souci meme ya population nzambeti bango balobi ki ya souci na bango nzambe mposa président kabila aloba libosa population ke ako possible tété na élection ko salama na décembre ya 2018 pour ça église catholique yango na pour ça ya peuple ngana se pelaka na église catholique pour azalaka toujours na makanisa peuple congolais bino bangunza boza libanda ningini bande ko balande miso ba ido totele ma numéro ya appel les amis 081 48 98 516 topé na 082 319 22 25 soki bobengi ngunza betaza ko enola bino na mituna na bino pe ba testo na bino tokotanga ngunza maloba epai na bino yango tozali koloba ete babomi ya bayindo pe Afrique ezaka ke imperialiste na ba premier missionnaire o bayaka awa lokola batika ka bana bango musala bazokoba yango wana yango na tokoloba na bandeko balandi ete soki lelo biso bangunza totelemi po totelemi l'église catholique po ete bango nde bazali ba base ya passe na biso yango totelemeli bango ngunza azali eyano to réponse oyo ya kolela ya peuple congolais pe ya peuple africain oyo alelaka butu na moyi mikakatano ezosila te ezochandele baforme yango wana lelo biso bangunza toye po totalisa ete epai touti bato toyambaka tomonaka ete bazali bato malamu bazali bato malamu te babomi na biso nde bango wana lokola bango bakendaki ntango basinele biso independance ya lokuta batiki bapion na bango oyo bakozala baservante ya koservir bango bango wana beglise na bango basali bamupe to basango mais mundela kenda ngunza totikala biso na biso bayindo kasi basango baza kuna baza basango ya mindele baza ya bayindo bazokoba musala ya colonisation yango wana bazosala kino na lelo yango tozomona ete bazotia ba désordre na bamboka na biso toya ba appel ngunza beti allo Mboti. Ah, bonsoir ndeko komo nani obengi biso wapi ah, mutu nani epai ya ngunza beti ndeko ngunza ndeko penza akatani ngunza beti ezomoaikosala bandeko balande miso baino totelema numero ya bapele na batesto ezali 081 48 98 516 to pe na 089 73 29 974 ngunza beti abi bajene kutu baosala na bango te katholike kutu azobundabunda ndenge akelaka baekole nazopesa bajene mosala bino bangunza boye abo bandi kotelema eglise katholike mpo bolobaka eglise katholike azali eglise ya bimperialiste lokola bino botelemelaka plis mundele bolatisi mpe eglise katholike kashe kaka bamindele ngunza beti oza mutuna ya ndeko auti kobenga biso okala te awa na kati ndeko na mutuna atuni na kanisi esengeli ndeko azonga kaka na kati ya kati pamba te soko alobi lelo tozosala te ingeta tokosala te pamba te lelo oyo bokonzi ya bayindo bimperialiste esi babotola yango batie bitelo na bango bazofutisa yango cher bazwi bakompani bamemi lelo kombe de ya bandeko bazotanga nsima ya kozwaya kosala examen d'etat misala bazokesala eza wapi misala eza te ozomona nzoka na nyonso wana ezosenga nini soki bokonzi na biso ezalaki ya malonga evandaki na maboko na biso na kanisi na kati ya kokambama na biso tolingaki koyeba kosala ete ntango bana bazosala bazotanga na matière oyo ezali ya biso moko na enseignement oyo ezali africaine ekobota pe misala kasi lokola bazotanga na enseignement to na matière eza occidentale ya colonisation colonisateur azwi aplante bamaona bamitambu na ye atieli bino etelo amemi misala na ye nde ezomona te
Bato bazo tanga misale zate. Donc etangel, etangel lo bayindo bazo tangelela. Ah, ezala pasi mingi to boma chômage na kata pa mikila bayindo. Système éducatif oyo mundela yelaki biso ekozala pasi po peuple congolais, peuple africain a se retrouver na kati na yango na musala. Eza pasi. Oh. Boko kamwa tekende lelo tozui moindo, tozui chinois, tozui indien, tozui loposo pembe, arabe, tout fanti bango, batangete lo moko. Ba loposo la musu bakeno kosala kota kosa ko créer milef bakeno ko kela kasi yo moto moindo okotika la kaka si bordone ka. Donc ningolo bake kelas oyoyo système donc to rotanga kelas mais système éducatif ne mutuze ya mabe. Esa ya mabe pa mate matière to zotanga yango te zo bala nana na lolenge ya biso. Donc natire na biso. Natire na biso zo bala na te. Bande ko bala ndibo sola na moka ba disciple mfumukusu numéro ya ba pel ne ba testo ezali 0 81 48 98 500 516 0 81 48 98 516 tope na 0 89 73 29 974 0 89 73 29 974 nguza beti na moni to banokotanga ba testo pa mate ba testo ko meli biso pena deja awawa ebele. Bonsoir ndeko tambi ngai mama Pelagie na bengi bino depuis commune ya Kitambo. Ah bande ko pamba te tozo tanga nanu ba testo depuis commune ya Kitambo na lingi na ibisangunza beti azali tout simplement kabiliste tala ninga zokote la kabila bazo lia mbongo. Ah wana mama Pelagie na Kitambo ngunza beti. Bonsoir émission bayindo to telema ngai papa X botaka komo ndeko botaka ba X boyete tia kombo ngai papa X na bengi bino depuis Selembao. Na komeli bino depuis Selembao. Na lingi na yebisa papa Betsy batika toyebi toyebi deja ba lia mbongo ya pouvoir en place mais to kokuta na bango le 31 décembre. Ngunza Betsy zoka ba réaction na banda ko bande ko bazo se pela peza te na makambo wali koloba. Ngai ma ngai mama Thérèse bande ko balandi numéro ya appel na ba testo zali 0 81 48 98 516 0 81 48 98 516 tope na 0 89 73 29 974 ngai mama Thérèse depuis commune ya Lemba na lingi penza na yebisa papa wana nzambe apambolae abaxele mikolo ebele pamba te système éducatif oyoyo toyame mindele ata mukolo moko te kosunga biso ba congolais e kozela biso kaka passe na passe pe chômage e kosila ata mukolo moko te na système. Ah ngunza beti mama Pelagie apesi bino balongo na lobi système éducatif oyo ata ndenge nini e kosunga biso te mebele bandeko balobi ke boza bakabila boza batambola ya président Kabila bozolia mbongo boza pona pouvoir en place ngunza beti matondo mingi ndeko mopanzi soki baloba na biso ete toza bakabiliste tolie ba mbongo or ke lelo yo biso toloba ki bien te toza bato ya PPRDT to lepe mbongo te kasi toye pona intérêt ya peuple congolais pe ya loposo moindo pamba te lokola balobaki na biso ete 4e génération kolekate bayindo sengeli babika nde wana tosala musala yango soki balobi ete Afrika eza na forme ya revolver gachette eza RDC ngonga mekoki RDC afina gachette ne po bayindo babika bakongole babika. Siko siko bomoni lelo bangunza batelemi po baloba bokomi ko finga bango bokomi ko kochola bango ete bale mbongo ya president Kabila biso le mbongo ya president Kabila te me kota la période o to komi lelo o ezali ko kende te bayi de sengeli babika yango to zosala musala na biso ni sengeli bande ko balangi nde bafungula makanisi totali si bango monguna o azali mal azali porter malheur na bango tozo kotali sa bango ezali église catholique ba yela bona bonzambe mo côté yango tozali kolo ba fungula nde miso ba fungula nde miso ba sosola biso malamu pamba tengonga ya lobiko oya bayibe esi ekoki nongo na bango esi esila lelo bazolo bala biso tokuta na bango le 31 décembre bande ko bobi maté soki bango ba catholique ba kotele mela accord ya le 31 décembre soki babotaka bana bazwa bana na bango batia liboso na bango moko babima kasi batika population azali konyoko mabutu na moya azali kolala banzala azana mikakatano batika yavana ndako lelo biso totelemi po ete topese yano ya malonga oyo nzambe oyo akela bayindo oyo amoni pasi ya bayindo atakira bayindo bazala na Afrika nde abandi koyanola biyano na ye po abimisa peple pe batone na kati ya pasi
bango ba impérialiste batika ko embrié biso elongo na ba serviteur na bango église catholique o bazo linga batia des autres na kati ya mboka lelo miki suki miki ambassadrice ya États-Unis ye suki bango bazali basali ya nzambe ya solo o balinga ka bon moko pe kimia metanga lobi ete élection ko sala mala 2018. Mais fallait ba yo kamela ba ba kutana na ba opposant ba parti mususu po ete balanda manaka wana pe maloba wana c'est quoi les Rolanda et Ngunza c'est quoi penza église catholique vraiment Rolanda mwana mwasi wana miki bango atanke basali ya nzambe fo ba yo kamela po baluka kimia na kati ya mboka mais si bazo boya ngo seke baza bato ya kimia te baza basali ya satana yango bazo linga ba chabo ba sopa makila na mboko yo ba panza mboko te baza basali ya nzambe sala kanga kutu pasi eh sala kanga esengo mingi tana mona ka chaque fois ba ndeko na biso ya 5 ba tele mela ba tele maka pona kolobela pona pasi ya population ba ndeko ba ngudo tu Mbappé oyoyo allo bonsoir ndeko komona no bengi biso wapi bengi wa komona matete. Ah, mutuna no epa ngunza beti. Ngunza beti ndeko bengi biso na komina matete. Alobi penza sepeli kolandela bintervention na yo. Mais bintervention non malgré bande kopé musu bazo sepela na yango, mais ngunza ngana zaka na posa reconnaissance. Na monaka bande kuna biso basango degre balalaka na mutema pasi soki na kati ya mboka makambeza kotala ozota obi ke église catholique za église oli bazala ba fidèle ebele tanga zo mona ke bandimi na ye bazo nyo kwama ye moy pusaka ye akende a senga président Kabila basa sa mapona mina ninga balombango po bapona ba député asika ba gouverneur asika ba président asika ko kota po makambo me un peu ko bongwa na nguza be tie mabeza wapi so ka église catholique atelemi fumukusu na mino ba disciples ne boye na media awa wa église impérialiste église nguza be tie quand même bandeko bala na miso ba ino tele numéro ya ba appel ne ba testo ezali 0 81 48 98 516 0 81 48 98 48 98 516 topé na 089 73 29 974 0 89 73 29 974 soko bengi toko tanga testo na soko komi toko yamba pel na yongu nza beta za emisyo za direct akwano la mnungu nza malobe pa ina bino soki toko ndeko mo panji sango soki bakolo baete Église catholique azo sunga bandimi na ye asalisa ka bandimi na ye makasi na kanisi ete malobana bandeko bandimi nde bazo sosola tena bandeko balandi pamba te soki to zongi histoire ya conférence nationale au mosengo asalisa ka tanke mutu président mutu ya Église catholique totalisi marche salamaka le 16 février 1992 nyonso na bambu manine botaki boti elo kwa malongate pamba te soki bazala ki basungi ya bat pamba te nele kona ba yaki ne ba biloko anso basala ki ampo batia ba desom na kati ya mboka yango basala ki wana lelo yo soki bango église catholique bazali penda basungi ya solo ya bandimi lelo bandimi bazana ba via pasi bazo nyo kwa ma bako yiko futisa bako ba mineval ya cherte epi na hôpital na bango soko keyo somba makila soko pesi 50 000 soit 35 000 il faut pesa de donateur ya ofele soko pesi ta obimate siko bango bazo sunga to bazo boma ozomate bazo boma alo batu wana ba yeli commerce moko ya mabe puis pona ko maltraiter ka batu on dirait que biso ba afrika to salaka église catholique mabe nde ba iko zungi la biso revanche yango bazo sala ba makama mabe ya makasi na kimote mabe ya nengo malamu boloba ka sibo ba ka mabe pona nini me to solo mabe o to zo mona yango to koloba me bo malamu pe bo mona ka bolobela pe malamu bazali na malamu te o bazo ko sala biso nyonso zaka ka ya mwana bimi na église pona ben terrain na bango bazo mwana bimi na école catholique azala kana no respect makasi pe na ba capacité intellectuelle za ka makasi boko mwana pe mwana lopoto evanda yo kosunga eso ilola bimi kongwa kosolola pe na bandeko mosusu nyonso ne ba makambo malamu na bozo lobela yango te bozo take kaka mabe mabe eso mabe pe ezali malamu pe ezalaka ngunza mwana tangi na bitelo na bango na kanisi babimaka kaka na franca pamba parce que franca ezali kaka langue parle mais na mitu baza mitu eloko te mitu vide po bazoka na bango eloko mwana ebele bato mayele na mboka na biso batangi na ecole catholique mais yango bazotia ba desordre na mboka parce que so batangaki bazwaki mayele bazwaki connaissance moko ya malonga ba kosala mpona intérêt ya mboka mpo lelo oyo makambo biso tozoloba ebe imperialiste bayebi yango bien malamu malamu
bango ba mi bamba ba ba mpelo wana soki ba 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 sango ba yebi nyonso ezoleka soki bazalaki mitema maloba kendaka pa na mikili ya poto na epa ya pape nyonso ba monaka so babike ba servi pe na population ba servi kiboindo na kanti ko sala boite bazami te mama be batwana ngunza message moko ekome libiso awawa foto tanga ngopo zaki parambi mutu na tonge to tu na bino awawa ngai ndeko Claudette depuis commune Matete alobi bangunza bozotele l'église catholique bango pe bakotele mela bino kolandela shida na bino bokomisi ya prophétie ya fumukimbangu Fumukimango mosali na nzambe bolai se casquette ke asala prophétie au lezo nyongo la peuple congolais asala prophétie ya soit disait ya 4e président babi makamona baba yebien ngote sa cop na bino yango boya ka popote mi l'église catholique ngi parmi la mituna pe na moni ndeko Claudette akomeli biso ngote pe komina Matete ah matondo mingi ndeko mopanzi na kanisi likambu ya 4e président boli misingunza bande ko bana ko commande message to tangeza li ndeko Claudette na Matete numéro ba pel na ba teso za li 081 48 98 516 081 48 98 516 081 48 98 516 topé na 089 73 29 974 089 73 29 974 soyez bengi to ko yamba bino pe to tanga testo na bino na kombo na bino botse na kata testo matondo mingi ndeko mopanzi sango na kanisi tango prophétie ya 1944 salamaki biso to zalaki te président Kabila pa zalate kasi balobela quatre présidents, quatre présidents de Yé. Akoyamba misole, même Kire, Mukanama otozana ngo ya Kire Jean-Marie Vanem. Alobeli yango. Mukolo toko so organisé. Belgique ako débloquer beaucoup d'argent pour nako futa biso ko landela mabe asali biso na nyongo ya 57 ko banda 60 na lelo oyo. Ozomona. Alors ba makamoni so balaki yango ne leko ya quatre présidents. Babina il est quatre présidents esclaves à cause de la terre. Ah, Gonza. Au monde. Bah, il y a le long, le Congo Brazza, le Congolais, le Congo Brazza, le Benga, le Roba, le Mangola, le Koutoulobate. Boulou, on n'est pas quatre présidents, mais esclaves à cause de la terre, Gonza. Kassitozan, il est tombaté. Et tout le monde, ce qui est bon, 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 ce qui So to komi na finalité et tu mandé to komo na mbuma et tumbe ko bota. Mais faut kende po mandat président Kabila si l'élection kala mingi faut ça la mama kamozo le beke. Président Kabila a ko kende te pendant to zini ngona bisote. Oh, so ki to zimi solo o e balaka ki na eleko na eko futama, ne ya ko kende na eloko la na futite ba matabaki te imperialiste ba matabaki ta. Lokola nzambe mutu apesa ka bokonzi yepe mutalongola kalokola yemtu nzambe ya bokoko na biso apesa ki ye alobela ki yepe na eleko ya 4e président ye wana vani wana akoko kisabilaka na ye dongunza ba makamoni zo mona seigneur zo sala pona makametali be election pona bangunza zo lobe mino lokote bino zo mona ka mandat spirituel biso to zo mona ka mandat spirituel po mbate ya ngonde zali e yano ya bonzambe na biso to mona ka mandat spirituel to mona physique de po physique d'impérialiste ba vandi yo mona cérébral ata kutu ke bazo pesa ba zo tinda ba nini ba nani Boposa bazo pesaka bango ba mbongo ba tchaka ba maison dans le bakabo biso to somona bango te mais ba yeba ke bazali ba yindo pe bazaba congolais bazaba na yamboka soki bazo pesa intérêt na monguna ba yeba ete makala moto na mutuna bango bakozwa mbano na bango pona nini bangunza bokoza langage moko te na peuple congolais to na sima peuple congolais te peuple congolais lobi ke élection basango pe balobi élection mais bangunza baboye élection bazo ba mandat spirituel to roboye élection pa mate élection ko pesa mbuma et pa ya impérialiste ko pesa ko lié pa impérialiste na bana na bango ya bizana on avantage ya population te bizana avantage ya population te véritable accord o biso lelo to ko iko bimisila miso pe to ko iko telemela eza accord ya 60 ya lokuta o yo lu robo do ya pesa ki biso o ya ki ko signer mais les 31 ans d'intérêt mon côté ça intérêt à impérialiste il y a pas besoin d'ango embrouillement mais tous on a bakor à 60 pas mbaté lelo yo likamu ya bakor à 60 wana ezali mama na makambu o lelo soki to telemi biso na gouvernement belge et sengeli to vanda to solo la ba senga bolimbi si ba futa biso misolo na biso o lelo de 60 lelo ba consommer biso 57 ans ba paye yango doto baba ezali noto ya baba te ezandoto ya babate ezaba realité oyo ya moyo et pa yo to somona be élection élection le européen c'est le côté to ko sape élection président leki na ye mboke zo marché kaka ndengwana mais ne pa yo mutu ayo ko futo nyongo moko ya mbongo ebele
pour qu'il y a le bâti mort pendant 100 ans. Ce qui va y refouter, c'est que c'est l'église. L'église catholique, après ça, témoignage, j'ai dit, il y a l'église catholique. Mbala simato koyana maloba na mukanana poto tangela ba ba bandeko balani. Bandeko balani emiso ba yizo telema. Numéro ya ba pel na ba testo ezali 0 81 48 98 516, 0 81 48 98 516, tope na 0 89 73 29 974, 0 89 73 29 974. Ngunza beti za emiso za en direct ya wana la bino ngunza beti. Soki lolo tolali to la muki. Pele tu sabe na katamboka na biso président Kabila qui sort na bino na bangunza na prophétie na bino zo tambola na ngotongo midi pour bokosuke la bino wapi to kozala na sort moko te po milimo bakoko na biso ezali pengonga na biso ekokaki to kozala na sort moko te tozana elikia o tozolo beza ya nzambe nzambe akelaka bayindo alingaka ete bayindo bazala na mabele ya Afrika pe bavanda na mabele ya Congo oyo yangongonga ya kopesa eyano ekokaki yango zo pesa biyano oyo. Balinga balinga te moyindo akobika kaka moyindo akosalisusu esclave te moyindo bakokonza elisusu te akomika mbaye moko balinga balinga te me ba oyo bazosala berere ya kokeneko teka kamboka bazoka mbongo na libanda ya mboka po ba kochaka ba desert ba e ba ete bazomilu kilangambu epaito okende pamba te ezaele ko ya nzambe oya kelaka bayindo azopesa biyano na e bangolo ko bazo soutenir le poso pembe imperialiste total aliboso bangonde bazo elongi na ngola na dash balubaka ite bazo subila kura eh bazo subila kura subila wana ngunza beti disciple ya mfumukusu. Numero ya appel ne ba testo ezali 0 81 48 98 516, 0 81 48 98 516, tope na 0 89 73 29 974. Ngunza beti to mbappel oyoyo. Allo, eh allo. Ah, bonsoir ndeko, comment on a bengi biso ap? Ah, mutuno no pa ngunza beti. Ngunza beti moni batu balobi ke boza korompi, bandeko bazolanda babiki boza korompi, boza batu ya president Kabila, comment fait-il bino basali ya nzambe penza? Hein? Soki moni ke lelo sibino bangunza boki president Kabila ko kene, sa nango pété. Bosali ka coalition na bandeko, botindiki si bonga na ba election, akende te na ndenge mabe, avant de la chose na kati ya mboka meto, sali si ba election. Azala moko ya ba president o ya kozala en vie, bana na bana ya bana na biso so ba ya, ah president Kabila zala moko ya ba president na kata mboka na biso bazo mona epe soko ovandela na Gombe to pe na ma campagne to pe na bande to pe na Lemba, mais atika kaka kibokonzi mutu musoko koyangile no bino pona bino bangunza c'est notre plan la bino ensemble ba pesa bino president mususu te a part president Kabila pou bulati likambo ngo to zo comprendre te kaka 5e 4e president ngunza beti kibomo to pe quand même nanu souci ya peuple congolais et ko kozala ko peuple zo lia bien te mokolo na mokolo ngunza beti ingeta ande ko mopanzisa ngona kanisi soki to koloba ete mboka na mboka tambola kana ba profesi na yango lokola na mboka na biso ba profesi ezali oyo batu balekaka liboso balekaka sima na biso batika ba prophétie wana et puis na mokonzi na biso kimbango loba ma atika ba prophétie wana ya makasi mais sengeli to landa yango toto sa yango pamba te avato zo indépendance kimbango abunda ba mikolo ebele ba yebi soki bana ya génération ya lelo ba yebi te mais ba tata na biso ba yebi lokola salaka musala ya makasi pa lobaka maloba ya makasi eza po na mboka oyo pe po na mabele oyo mais sengeli to landa nzela wana ekoko kisama keto yo kakaba maezo uta na libanda to chaka wangona mitu poto bomamboka na biso te se baloba ke teneli kwa 4e president a oyamba misolo ebele me kosunga biso eza misolo kokota na poche nete ezali misolo me kosunga biso mboka ebele kotolana na te lelo tozana ba yo bazali boso ba detournement mbongo zo sala ba makasi misolo ngombe no bezele solo soke ye oza pena sirke ekosunga peuple congolais tu kezele intere ya batu moko ya groupe batu moko boingunza beti te lokola nzambe alobaka makambo ya solo pe prophétie ekosaka te lokola babaki misolo wana ekoya ekosunga penda population pamba te lelo tozomona kaka idee ya koyiba kosala boye me tovanda kimia tovanda tosala nde démarche mbongo wana eya mbongo wana lokola eza ebele ata kutu tolobi ke ndakisa muyibi akoyiba makoyiba nyonso te so babi mbongo moko ekosunga biso pendant 100 ans miza na kantite nini
Mais biso tous en a des marches, tous en a un bon goana. Élection que foutez le côté. Même bon goana, sunga biso yangoana. Dans le Liban, le président Kabila, le président se roya, bah une bonne rose en bon goana, c'est en Belgique. Faut salarié ne le quoi, président Kabila. Balaka qui ne le connaît, et qu'au qui s'amène le connaît. Pas battre les lois, conférence souveraine. Et ça a la période de Mouboudi, moi, ça l'a marqué. Est-ce que n'a le quoi, président Kabila, son baba, conférence souveraine et au sal. Ce qui est correct, c'est ça. C'est salami. Le goût, la kamaka ne le quoi, Mouboudi, moi, ça m'a gagné le quoi, Mouboudi. Le goût, la bamoupe, babimaka. Babimaka le 16 février basalaka marche na bango bakufaka nyonso wana eza ba destin esengela ipo na bango mais c'est comme si bandeko wana baza minimiser pas bangunza o bakufa le 16 février ba sacrifier makina na bango pona mboka bo déconsidérer bango bino plus ming bokenda na makametali le 4 janvier 1959 nguza bet bandeko balande miso bino tote ma numéro ya ba pel ezali 0 81 48 98 516 0 81 48 98 516 stoppé à 0 89 73 29 974 0 89 73 29 974 sur vos bengi nous avons besoin de nous allons moins le monde pas nous j'étais c'est comme si bande qu'on a bisouana ils appellent le bon ami nous sous capé pour passer numéro de téléphone c'est comme si bande qu'on a besoin de bazarca considérer tes pères bangunza Ingetande ko mopanzisa ngo bandeko ba bima le 16 février bakina perte bazaku ni ba marti po ba utiliser ka bango po ete po na intérêt ya bato moko songolo nde bakina na bango ka perte mais bato ba telemaka le 4 janvier 59 basala ka musala ya malonga po yango nde botela biso le 30 juin o elelo ba politiciens ba CP la ka bazole la mbongo o lelo to zwikimia na kati ya mboka to zwi même na grâce ya okota kana bagombe kotambola partout za libre grâce ya bandeko ya le cas ya makila ya 4 janvier 59 ozomona yango na apo na biso lelo to zali ko telemela po na koloba ete bandeko biso bangunza to za binemi na bino te to zali ya oyo nzamba pesi po na lobiko na bino boyo ka biso bondi mabiso po ete tokene na lobiko ya solo to démontrer bino monguna mais bo considérer pas mater kalakala mai oyo za la kite melelo l'air boyo ka mais bo ndima yango bo tala ta même ba la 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 et za le lina bango lo lenga mokolo na mokolo zo kende bo ndima yango lelo yo biso to telemi poto loba to ko détailler nyonso ya nyonso pa mater ngongo ici e kokaki nde na bongo pona lo lenga to komi na suka numéro na biso ezali 0 81 48 98 516 nande konyoso alinga benga biso abenga biso na numéro wana matondo mingi na bino bande ko balandi émission ba yindo totelema mituni zaki ya biso elongo na bino ba auditeur ba auditrice biyano zalaki ya moko ya ba disciple mfumu kusu ke mzala pana na ngola na kumo ya ngunza beti nde eza moko na bango esuka te eza sije mobimba eza mulai to ko banda ko continue na bango balimo la pona kaka pasi ya ba yindo ngunza beti alaki sinenge ba missionnaire ba ya Gunza beta la kisi, la talisi, ndenge b'impérialiste, ndenge ba utilise la église catholique. Gunza beta la kisi, système éducatif, autre tout angela lelo et produit et l'eau côté, c'est l'eau bangunza, pambate lelo société na bisout ba intellectuel basé belé, mais ma kamota li problème yamboka, toujours qu'on kantoro sur ba solution, et l'ingolo ba système éducatif wana, et za ma be pona natir na bisout ba indo. Gunza beta la kisi, moi mingi, tata mama, eme kako interpelle bisout. Pona nini kaka bisout, so comme le moment problème le biso photo qui est vers France Belgique États-Unis mais Belgique a sala soki 5 quelques jours sans gouvernement Congo kota makambwana te Afrique kota makambwana te États-Unis pas kota makambwana te France pas kota makambwana te Belgique a sisa makamne yemo kume pona nini soki comme gare ya Afrique to pe ya Congo biso batotangi classe intellectuelle tondi makababelo kwa bongo tandis que soki baba zana ba problème na bongo biso to kenda kati mais biso intellectuel bato soko batangi te ce qui nous a raisonné bon ce bon raisonnement là bon les années ni pour na biso tata maman me ko interpeller biso ne moto nyonso alingi abenga ngunza beti ko ta contact na bango ko landela mituna bo continue ko benga bo solo na bango bo benga ngunza beti na 0 81 48 98 516 plus 243 81 48 98 516 plus 243 81 48 98 516 wana ezali numéro ya ngunza beti moko ya badisciple ya mfumu nkusu invité na biso ya mokolo mwalelo me moto nyonso alinga kota contact na emission bayindo totelema na ngai ndeko na bino journaliste etambi na whatsapp bokobenga biso
na 082 319 22 25 plus 243 82 319 22 25 wana zali numéro tina kat tina WhatsApp topé na 089 73 29 974 wana zali numéro ya contact yanga y journaliste na bino ndeko na bino tambi ndeto kutani na poso oyo ezali koya kimia ya nzambe ekoka kozala na bino.